tozana banzela ebele na kati ya spiritualité tozana banzela ya molili tozana pe na banzela ya malamu Toujours na spiritualité awo na ndenge biso totangeli ba branche représenter ya mbengu azate ezala papa na biso na nedingo ya za représenter ya ba fétiche mais ba chrétien na niveau ya Congo place o musa muta kufi place o ya kindara nzambe ka muta yebi yango sata yebi yango te yo entretant mutu aza musika to mutu aza pembani aye pa na yako luka lisungi est-ce que yo kolinga ba esprit oyo obenga wana est-ce que kolinga ba esprit wana basali mabe bela liboma siko za notre étanté siko yo ko bebisa noko mukile ko bebisa génération qui m'a levé ah ça démonstration nani bon on a les triquettes c'est bon pas de problème yango yo continue na kati oko funga na kati bona ni ezabona na moni mbongo yo kolyango mabete na beto zoli yango siko ba boutique ça to tinda ta muta soma na logo filme te ndinga zo teke meno masanga le petit-fils de son grand-père, on l'appelle comme ça Idriss Kimfumu Makengo Lyon, je te salue. Un grand merci, mesdames et messieurs. Toujours continuité na kati ya Chebiso émission et telle sabino ba réalité. Raison pour laquelle toujours démontrer bino ndenge nini ba mettre na biso ba vivara awa. Oeza droit de réponse il y a mettre na biso na Kombo, il y a Ousmane. Na monaki la fois dernière émission te ko le kabotala ki bongo Dynamo na Fatak El Misto ne ba contradira qui ba loba que non représentant ya mbengu azali ya loba ki représentant ya mbengu azate na kati ya République démocratique du Congo bango ba lobi azali basali ba démonstration ya mai basololi même na mbengu ayebisi bango ke bango ne baza ba descendant na ye mais raison pour laquelle encore maître Nabiso Ousmane a lobi a ça la droit de réponse à mais qu'un peu ko expliquer par rapport à l'idéologie n'impact. Un grand merci, mesdames et messieurs, à mon vieux Charles. À mon vieux Charles Ngodio. Charles Ngodio, oncle Nanga, donc papa Nangai. Je te salue, mon grand frère. Ben, mission, les cas qui déjà, tu vas zélatan pour te boire caillou. Parce que tu as vu que vous êtes grand maître de leur maître. Charles Ngodio, Yinto Yangolo, Kento Yangolo, Mvoata, avec un partenaire idéologie. Je te salue. On a porté sur la parfum sur Charles Ngodio Yangandeko. Je tiens également à saluer Léon Fouala qui tendi de Makambo. Léon Fouala qui tendi, je te salue. Et un grand merci également à William Mentilou depuis Issa. Je vous salue. Je salue également Vunuka, Cédric Italo, 00 code mondial, Flori Mwanda, 001. Et également, pour clôturer, je salue également Parfait Mabia, la Power Black. Power Black, je te salue. Parfait Mabia, je te salue. Et un grand merci à toi, Idriss Makengo Kimfumu. Un grand merci à mon chef, les barbares, hein, les barbares de la déclaration du Congo central, on l'appelle comme ça. Moto ayambo, comme on a Blanchard Capo, Blanchard Ouassala Capo, autrement dit Capo, je te salue. Molong Ania, maman Nabiso Karine, sans oublier bébé Wander et bébé Abisson. Donc, si on continue l'émission Oyo pour ne pas monopoliser Malobananga, tu vas mettre Ousmane bien habillé, tout ça, lati, à télémaquité, ma télémaqui bien coiffé, boni maître, qui maître Kala, et ben on reste dans la base qui va te soutenir à côté de Bazamba, mais l'élo Makambo, boni. Ok, mes amis, maman. Bien habillé, hein? Très, très bien. Merci beaucoup. Idéologie, on a taboué, n'est-ce pas mettre la table, costume et tout. Kasi maître a opé sabat makambo faut ola exemplaire qui ozamuta makambo un maître o opé samuta makambo ya solo azala rasalité azala propre. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Maître ya solo fois à la propre boîte ya ngolo marambutu ya ngolo et idéologie est que émission la fois dernière et les gars que yo onoko lobate onoko lobarara. Pourquoi ce slogan? Tena loba qui on peut la première émission na sala qui na chaîne na oh mais ils a deuxième émission sur na zo sala na ko loba siko ba vérité ou telle spiritualité. Spiritualité, on peut expliquer biso spiritualité zani.
Oui, spiritualité ezali branche ezana banzela ebele. Na kati ya spiritualité tozana banzela ya molili, toza pe na banzela ya malamu. Na spiritualité wana kaka. Mona spiritualité. Alors, ba biso ndekono moko biso ce sont des frères hein? Des pères même, des pères même, et des mêmes pères et des mêmes mamans. Mais sinon, on ne connaît pas biso que. Et monsieur, c'est là qu'il a fait des nerfs, obséquinga, il a contre les mal, non? Oui, on a ça contre les mal. Mais bon, bah lobby qui est à la raté, au cosa qui pose à la mettre, faut à la rater toujours dans les mal. Non, bah sacrifice aux cosa. Pourquoi aux cosa battu? Bah expliquer peu, bah inconvénient, il y a magie, n'engage ça. Non, ça contrairement par rapport à ce expliqué par rapport à la science où on a terminé où on a ça et là. Il y a on est là contre les mal. Contre les mal, c'est-à-dire quoi? Explique-nous un peu, ça là peine clair. Oui, na contre les mal où on a science où on a ça na zone défendre ndé mutu où azana na pas si tout pas na souffrance et na zo peut ça déjà solution donc na délivrer déjà na mal. Ya solo. Oui. Lelo yo masolo ezobetama masolo ezali tu bato bazoloba que magie eza ba branche ebele eza la magie noire magie rouge menga lelo kana yoki ke il paraît magie jaune pe eza la rawebi. Oh. Oui, magie ezebele, magie ezebele, bamusu bazosala magie rouge, bamusu bazosala magie noire, bamusu magie blanche par rapport à ba connaissance oya bango mutu mutazana makambo na ye oya sala oya tangeli na spiritualité oya za basé. Ndenge na expliquer que on a za basé na défendre la science oyo pour défendre l'esprit contre le mal. Ngazate ba mettre au président va mettre mususu au tali makama spiritualité va mettre mususu bazaka pona démonstration ko bangisa bat mais musala vraiment boye eza na ngote pour na YouTube ezala ebozo publier ba nini faut boter la rappeler ba commentaire boza ba journaliste faut tela rappeler ebozo benga bino ke mettre moko le kaka sala nga le kamoko boye na mona ki vraiment résultat na ngo ezala vraiment ndingo na jamais ka ezala mettre mususu bazo ya rapona ko sala ka démonstration azaka basé na démonstration ça peut ba belé to ba yape basomba ba mero ya ba démonstration mais soko tali na bakati na ye kuna ayebi ne penza tending basela ka mutu musala démonstration na ko sala musala eza loko moko eza différent na spiritualité. Merci beaucoup, je tiens à saluer maman bébé Bondé rétro maman bébé Bondé rétro maman sociale, je te salue présidente action matadienne du monde entier pour le développement durable na Paris Drancy. Je te salue maman bébé Bondé rétro maman sociale, présidente action matadienne du monde entier pour le développement durable na Paris. Donc wana bambote na yo maman na biso, on est ensemble avec vous. Un grand merci aussi à Wasala TV. Le loyo, ma solo so beta maïza que maître Ousmane baba obimisi ba sardine et créé polémique makas entre bino ba maître. Ba le makambo sali wana eza makambo ya ba katiar fo basala ngoyo ko sala ngo tata que maître oyo aza vraiment na esprit eza solo. Maître spiritualité, eza batu mususu bazo tanga spiritualité ya loyenge pe basilicité. Démonstration on a sala qui la fois passée une émission on a ezaki démonstration na bimisimo ba sardi mo bambongo eza ba quartier un quartier abundaka na ring quartier ye musala ni abundaka na ring quartier démonstration ni oya arendo sala ya bimisa ba kasi ndenge za la rappel quartier pa bimisi pe cercueil bimisi pe sardi na bimisi pe loko moko boy après ils ont ngi nango babi yango yo sali numéro yango yo za nango eza ba quartier normal bazali pe eza ba quartier féticheur pe bazali ba quartier musu bazaka ningi babundaka na ri mais eza quartier féticheur te. Ok. Merci beaucoup Yesali Jano molongani ya maman Chantal na Amsterdam, également aussi mon vieux Davin, je salue Depsi député Poutou na Poutou, également président d'homme na Lila, le loyo na Matadi, le soleil betami a représenté en Bengo. Vous avez un problème entre bino, qu'est-ce qui ne va pas entre vous? C'est un accès bon de clair que
na connaissance o ndenge mbengu azali za bato mususu bazoloba baza ba représenter ya mbengu nzoka na spiritualité awo na ndenge biso totangeli ba branche représenter ya mbengu azate ezala papa na biso na nedingo ya za représenter ya ba féticheur na ba quartier na niveau ya Congo. OK. Aza représenter ya mbengu te ezala bato mususu bazoya balingi baya ko sala commerce na kombe ya mbengu ayebi na yeba ngote mbengu ayebi bangote. Bato mususu bazali baya kosala commerce na kombo ya mbengu ayebi bango te. Nalobelaki la fois passée na émission to sala ki. Ngetu bani Kongo. Ngoto bani Kongo to bani Kongo. Ngele bana sangisa sa mume to bani Kongo. Façon tubako na babilumbu na lutaka baina tubaka yete baba ke ba représenter ya mbengu ya mutu blange na au simple soki ba représenter ya mbengu bakonda kwa na maza pour machage na ofana basala ba invocation mbengu bima bege bino ba journaliste mbengu bika abima live vana seke ina mugobika muma mamambo mugosala ba mutu beto na prochaine émission mbengu toke mona yandi na maza ilungine na nike tuba ba mambo ina ke défi bampesa na spiritualité comment na eloko na kolobeza différent eloko oye paraît onyema mutu monika plein na mutu tout la monika mire lobi eza différent eloko moko boye donc eza mutu so azolobisa na mi azama mutu aza na ba niveau mo ke papa na mutu azobimisa esprit bo bango azolobela propos ya mbengu nga azoseka bango bayebi mbengu te yango na lobelaki bango na ba coutume ezalaka na banini na ba mboka ezalaka na ba chef coutume ba représentaka mboka na bango mbengu bato soki to bande lisola mbengu o bango bazoloba bango baza ba représenter mbengu la plupart bana tout ya matali bazotanga spiritualité eza ba chaîne so la ba chaîne so ba YouTube oyo arrêté nga za représenter mbengu yango représenter mbengu combien de personnes au kotala na génération na bango ngande bazolobe baza ba représenter mbengu yango zo mona au côté de ba chaîne mususu ya miso kotala presque bana matali bele pe oyoka ba propos ba mbengu wana baza batu moko bo bazokindi ndeko sala commerce na kombe ya mbengu ayebi bango te yango na lobela ke zala ndela biloko mususu po babina na spiritualité zala ba esprit mususu ba kopia kande ba kombo betenga sala ka mbengu te ezani makambo foko tanga po spiritualité za soko tangi okoyeba esprit ona zobinga est-ce que existera po esprit akufaka mais bango bayebi makambo wana te esprit akufaka esprit akufaka ti non oui esprit akufaka mais ngala yebike na bakoko bo eza yete boza papa famille maimuna na famille maimuna koko na bino ko kufa mais descendance bakoma maimuna ekotikala mais koko na bino foma babengaka foma maimuna azalaka te oui descendance kaka etikala eza pe ndenge moko pe na spiritualité ndenge nzamba asalaki be esprit bakufaka mais esprit bakufa umelaka aumelaka muntu nda akufaka te na enfer eza nde satan na ba serviteur ne nzamba benganaka bango nde na likolo bakitaka na mokili bango nde bakufaka te maître Ousmane nikino ko expliquer beto ba mambu ina ba tout le meka to kutuba ke non il paraît que représenter mbengu kele ba mesa ba démonstration bana kusona mbengu bana kuiva mbengu ba mambu kana cheleka yakele mbengu tout la kwa ni moi fikima mbengu peut mettre la réaction mais un mec tout baké yani ya mbengu ngeke wana combien de représentants na kati ya kizunga ya Matadi to na kati ya République démocratique ya Congo yawu anikina ko expliquer beto awa mais muna ko pesa mbote na ambassadeur Luzombe ben sangande na Rotterdam mais toujours marqué panyamu ya bakala et puis ya Mbuta Apache, je te salue également, sans oublier les doyens Dédé Mabiala, président Yabana Matadi, na Paris, sans oublier les vieux John Nolo, les rois de Mantanga, Mambuya na Kutuba Lekabetu, est-ce que Blangna Ulanda Yao, et puis mes précédents mots, na Yamoun Kulut, na Kumbuya Shimita, El Diego, na Issa. Toujours mambuke awa que le cœur ba metu ba esprit que fois quand même c'est que moi je sais l'esprit ne meurt jamais et ne vieillit jamais je ne sais pas trop mais c'est que esprit que fois rave et puis n'avait njutu ndenge ku fois ka nzoto na biso bato na makambo eza na monde d'invisibilité na faire comprendre bien les différents esprit pour côté na nzoto ya muntu fo yo muntu benga ye
soko bengi na ndenge biso to sala invocation ete na za posa ko sa muto esprit moko boni ba jini moko bato bango bundela na kala e bato bango luka ba jina bitumba na ko sa esprit wana esprit na ko ti soka bundi ko bima ne ko bima yo o comporter obeti bato me makambo oyo sali bato bane obeti lo liso lisolo na monde na bango pe ba esprit kuna pesa baza bakufaka. Okay. Biso nde bato to salaka nzoto nde elimwaka mais tokenda ko pema. Okay. Yama ba réponse on paie. C'est un peu ça. Si place homme c'est muta kufi place oya kendara nzambe ka muta yebi yango sata yebi yango te. Très bien. OK. Niyonanga Moutaye Biango, Azate bien parlé. Depuis député, je te salue. Et depuis Hollande, je tiens à saluer vos tours depuis Hollande, sans oublier tonton LJ depuis Paris. Et puis je salue également Syria. N'a pas simboté, n'a pas ma vie depuis Anvers, sans oublier également n'a pas simboté na Mounoumpani, na Kumbu et Mama Bita Kisombe. Toujours mes condoléances. Un grand merci également na Mobile Nayo, na Kumbu et Caps Kappa. L'homme à la Rolls Aza Kochola, c'est Kochola. Le loyo, tu as dit solo concernant les musulmans. On nous a dit que, Fata qui mystère réalise que il paraît que les musulmans sont à barré. Est-ce que c'est solo? Oui, les musulmans, par rapport à les musulmans à Kotaka, barré. Bango baza ba musulmans te. Ndenga lobi musulmans Kotaka barré, bango baza ba musulmans te. Musulmans à cause de la rendez-vous par rapport à ndeko na cause la DJ asala na bar ko bien so na bar ete ndeko yaka kota to sola OK okoti osoli ozongo na ndeko mo ya kimia balabi musulman des amabe okoti na bar osali omeli masanga osali ba tapage oza en dehors de religion wana nde musulman oza na nzela oza suna droite islam te siko oza na libanda osangani na ba ndeto ba kafe ma bino ba chrétien to bien bino ba kafe osangana comportement na bango ozwi makambo na bango ozwi makambo ya ba musulman te. Merci, je tiens aussi à saluer maman Mimi depuis Raobank, sans oublier Florie Matous na Raobank et Célé depuis Raobank. Mais le loyo surtout le solo concernant ma spiritualité. Il paraît qu'il y a des gens qui sont musulmans, qui sont musulmans, l'église musulmane, qui ont un numéro dans le danger. Est-ce que c'est solo? Na place wana batwana obo sana na bango émission. Moi batwana boto sana na bango émission mabana wana mike wana. Baza bato moko bo baza ba musulman te ba yepe makambo islam te. Oh nani moko na bango za musulman. Ayebi musulman soka za musulman lobele atanga ta surat fatia moko oyo balobi ouverture ya Coran biso ba musulman de tangara ayebi yango te. Na ko senga no mama journaliste o bandela so question wana. Question ya o to tunisa. Ba musulman bato musu bakendaka na musulman na bakota mosquée pour son numéro c'est solo. Na islam makamba kisa ezalaka te islam eza droitine ya kosambela otambola na gini moko ya malamu soko moni musulman mutu aza musulman soko moni azwi azosala bashiliki na ye azwi travailler ba match azosala bashiliki na ye wana aza en dehors islam aza na kati ya islam te mpona kati ya islam nzambe alobi tosenga na ye tobondela na ye mais nzambe atie bajini na atie bajini na ba rôle au bango basala ka soki yo tanga pe spiritualité na kata islam ki se zana ngoto bango so musulman ke senga ni numéro musulman ko tanga biso ko makambo na biso eza Coran bito tanga ka Coran omoni olobi makambo oyo eza na kata Coran te c'est que yeba ki makambo oyo so sala eza na kata islam te. OK, très bien. Donc makambo ça na kati ya islam te wana eza en dehors ya islam c'est que yo moko ozala makambo na yo na ngoboko sala ba musulman ba makambo. Je tiens aussi à saluer José Mvumbi na Suède émission beno bana matadi mais bubu yayi ma spiritualité me change que ngenge tu bangé contre le bien et pour les biens disons contre les mal et contre les mal disons. Alors contre les mal pas mettre il faut un pasteur n'est-ce pas? Mais pourquoi est-ce que quelqu'un ose contre les mal mais a toujours la spiritualité? Place wana bango bazara pera bana mike pour faire comprendre. Nga na zana ndi ana zoyeka na YouTube tepe partout na monde bazotala nga na zana ndi pona kopesa mutu solution. Soko moni bango na eza ba biloko na ba mike ba machine bango bazosala ka wana pona ko intimider ka bato. OK. O basolo ba ete biso to sala ka mabe.
yo un traitant mutu aza musika to mutu aza pembani aye pa na yo koluka lisungi est-ce que yo kolinga ba esprit oyo obenga wana est-ce que kolinga ba esprit wana basali mabe bela liboma siko za notre traitant te siko yo kobebisa noko mokile kobebisa génération matondo mingi alors beto to voana na ba to yemo na sa démonstration amaza bengu ke tuba vime ba même invoquer yani bengu ba metobola ba bimi mospe meto na ata maza bengu est-ce que y a une génération besoin bengu singe une génération si mu ke muta génération yange maza ya kita maza me kita ya ini faso ezana wana eza ba démonstration moko na kolega sur émission na osela bino démonstration eza bengu te on nazo expliquer très bien baza bana mike bazo ko basomba kande ba mero po ba bangisa bino bata YouTube eza ko makama bengu te eza ko makama moko ya mukie mais na ko ya na émission na kosela bino numéro wana na ko loba pe kombo ya bengu te na ko tanga pe ata kombo na 3 fois na tangi invocation esprit wana akosala oh na kombo ya bengu te na me buta funa to na TV oh mama eza bengu te Nolobi est-ce que beaucoup ça combat caché bon baza kuna yo za koto yo ngana katikati démonstration na okima bana bango bana mikie ngazala après so bengisi biso na émission et obengisi biso to leka na oya na magatu nde dimanche na okende azakende Kinshasa na yango na be na otindelo ba lien yo moko mona na bato onga za na bango po eza bato mususu bazoloba ozoloba no kama oyibite makambo oyo ozoloba kana sentiment bazana bango bana mike bato na ozolobela bana bango bana mike wana to ça na mata ndenge olobi akaji boza soko petit problème soko zongi un petit problème to ça na biso ko umena kin na ko umela te soko zongi to sala YouTube ezolanda biso eza émission eza question réponse na ko zonga poso na zongi te bo ba seka kimaki na ko zonga na ko sepelani na nzambe abatela biso to mona na mukolo wana très bien po bango ba yebi magite yango na zobe bango ba yebi magite baza bato mo bazo bangisaka bato na poto ezo salisa muntu amusika na ndenge spiritualité bango balobaka ni ete ndenge zana foto seka na bakoko na bino bango nde bakofongolela yo nzela o bakofongolela yo nde yango po makambo nesi esimba na sekaki bango na spiritualité balobi nini muntu yo koluka traitant liloko liboso lobelaka muntu faut koluka oyebana no grandeur ya nzambe oyo osambelaka otiana kondima makambo onga na kosala ekofongamela yo po eloko nyonso tina spiritualité nzambe nde mutu andima kango ata obengi esprit ndenge ni nzambe mutu apesaka nde permission très bien très bien batukena kuwa bana kubakusa mambo ngena kutuba et puis batukena kuwa bana vinila kajine da combat kajine to sala yawu beto so ki place mosi beto to la ngena ba otoza ba nani batukena kutuba mambo afcheleka ba batukena kuvuna batu awa na YouTube parce que ba numéro beno sala batu mingi otala beno ki so ba solution na mambo alors to so ba nani ki kutuba ncheleka nani na kuvuna et puis mbote na présidente ya Bena Masisa lutte contre la diabète joie de vivre donc je te salue la grande sœur Mbotanya Yawina Mbote na Christine Mbiyavanga ya papa na biso Domi Kisoka sans oublier Roger Niwa Luzingola Montou je te salue également je tiens aussi à saluer Idriss Makengo le musulman sans oublier Amidou Kimfoum Lyon depuis Islam tokolo mama muke sous na mettre par rapport à question mutuna mususu na yoka ikuna e ba tuna ngaka ipare musulman yo ba oza musulman mais musulman ngo akota bar ato faroté bambongo wana ozo bimisa wana ndenge nini sans ngo za ndenge nini est-ce que c'est ça la spiritualité ba malavu kwa nini na mwange ba chéri ba nini makambo na habite so bazana image o bakoya ko laksa o la singa na kendara ba o to pina sa na faroté si ba image ça to ba yiko zwango tuna répéter ni so ba na faroté na zana ba cité eza bilo musu to na sentiment nzo to ngakendaka na ko kende ba na komela masanga te na ko kende ba dija ko bela wete mete na zana posa na liambo na selo mbongo na peso ba image mbongo ko uta na nzoto na ngamoko na zo kabela yo na kabelo mbongo be esprit te pona ko intimider yo na ko sala ngote très bien bien parlé lelo obongeli bandeko ba tala biso démonstration démonstration na bongisela ki bango ezala na mutema na mais na zana posa mutu o to tindaka pesa mai wana chasse wana
aya nango ndeko na biso Gwema akoki kokota déjà na chasser apesa yo tomona ba démonstration namoni déjà ndenge eza okozwa ya kota na ye kota na pas de problème tosala émission Gwema kota na ye sikoyo Gwema ozo initier Gwema nazo initier te place ne tosali mosala etake vie ayebi mwa petit na yazalaka respect yango nde omoni apesinga place oyende opesa nazo initier te. Très bien, merci beaucoup mesdames et messieurs, un grand merci na bino tout botala biso bozala toujours branché botala ngo bien donc azo ça la démonstration démonstration nasani fula mo 3 francs le resate opesa ngoni le resate partout qui m'a yewani mutu musala ko double bu yom balusa wa qui m'a levé ça démonstration nani c'est ça tu es peut-être là bon c'est biso nini bon signe boko za tena na billet moko ya mbongo mboka na biso mbongo mboka na biso verge bimisa mbongo no wana ozana no okozo pe billet mboka ya musika. Ah, c'est bon, au truc. Bon, on a les triquettes. C'est bon, pas de problème. Continue à 4. Alors, ça, la démonstration, on a au tala. Chamiko. Je vous concentre, le monde invisibilité, le monde des ténèbres. Balkazar, Ebenezer, le roi de Chicago, donne des informations. Tipakana. Aria, Bisharia. Ya mobile, Bihagi, Hazehina, Aksam, Asmaoul. Shaban. Au nom de Dieu de tout puissant, de tout miséricordieux. Boukara Fala, sa mon invisibilité, le monde des ténèbres. Balkazar, Ebenezer, le roi de Chicago, donne des informations. Oui, mais esprit n'a pas été bilima n'a pas na saïla quand nazo senga na bino et take biso na mboka na biso to zala na franco les mama journaliste appelle singa franco les na dollar o ya pesinga na capacité openga na za onga na za na openga ko l'accès grandeur na ko bimisile franco les pe na dollar pour essayer multiplier mbongo wana tozolia ngo na minutes o na laksa bana wana o bazolo bazabana moko ya mike tozolia mbongo ngo siko mbongo ngo koyana ba billet ya sika boko mona ki spiritualité na bango eza muke o nazo beta na numéro moko pona na na préparer na beta ma numéro ebele na moni kutu mama sengi question réponse kozala bino bata poto bokolanda eza batu mususu poto vie eza passe eza batu mususu bazo ko intimider bino bozo tinda bambongo ebele bozo so ba solution te ngai nazana ne pona ko sunga bino spiritualité onga na yaki na pona ko sunga bino bozo ande ba solution boko mona émission na lobeki nazana ba papa na nga mibale o bazana sima na nga papa na nga edingo azana na papa na nga masako pete demo 7 les représentants de Kacha et de féticheurs o ezala bana wana o bazolo lobela na bayebi o bazolo ba mama kama mike bayebi ba papa o basimbi ngai tozana bango na Kishasa tozana Kishasa bango pa balobaki na Kishasa bakende kosala bemi c'est ce que vous comprenez ce que grandeur ya ba lien on na kotinda bete pe mission on na kosala boko pa grandeur nga kozana ba papa bango to tala bakozana na bana na manani soki bango bakozana na ba papa na ngai wana siko na kotika magie le ba nde moi de mon set moi de mon set nde bakosula na ye bakosoka momuke bakosala makambo oyo émission te tokofanda bona ba papa ndenge bazopesa nga pouvoir bino mokoyoka pa papa susu ya mbengo ya maman journaliste joie okofunga na kati bona ni eza kuna na moyi mbongo yo koliango mabete na beto zoli yango siko babutike eza tokotinda ta mutu asoma na eloko filme te ndenge azonga tokemela masanga ata minute asoma na eloko ata masanga tozokemela sima asoma na eloko na mbongo tota nanu soki eza ya solo dollar mpe eza wana oyo totindaki eza wana komona nyonso tu ndenge na explikaki yo kotu bango baluki guerre na relaxa pe spiritualité makambo namoni ekomi 20 nalobelaki yo eza billet na yo ya yo totie franc ye na explike yo ti tobendika dollar oyo na franc congolais nalakisi yoka grandeur ke bango baza eloko te bango baza bana me tokosala su émission oyo ya question réponse oyo olobeli siko bamakambo oyo kesomba eloko somba na eloko somba eloko nyonso to oye nango anga namonake wi osombi pende eloko na mbongo wana totala no soki ndenge nini soki bakozongisa yango te somba ata bamai tomela bamai somba biso bamai 10 nanga oyo wana yango ezalaki ya kogumba nazwi yango natia ozongisa yango na poche
verdi 500 francs na ye yango zombongo na yo tia na poche toza en direct tosala makambo oyo sikoyo yango nde ebimi oyo sikoyo po na wana topesi kuna bimisi 50 000 mais maître namoni neti 10 nanga oyo te Tem nyonso tu tala na yo eza bango ba 10 te confusion 10 nanga yango yango eza sika tala na yo mama tala mbongo nyonso tu wana nabangi nanga te mais namoni oka compliqué sikoyo nabi numéro oyo osalaka oyo obimisaka mingi ka bambongo bango bana nango te kasi yango nalobeli makambo bakatier te eza makambo nini oyo omoni spiritualité bango bazosala démonstration na ndenge motema na bango esepelaki nga nasengi mama bokomonana na billet ya franc congolais obi te nga aza na franc congolais te nakozala na dollar bato mosusu bayi bajournaliste bayokanaka yo moko moni badeba yo moko oyebi spiritualité ya motu na motu ndenge oui obimisi oyo yo papa pe abimisi oyo ya ye yango nalobi tolokalize oyo eza franc yo moko yebembe eza mbongo ya mboka na biso toliaka oyo eza mbongo ya mopaya kasi nalokalize kana lakisa bango baza bana mikeme ndenge nalobi tokosala ndenge nalobi question réponse wana oyo tokosala fara bamona badémonstration tokotala nani akokima na plateau. Très bien. Alors numéro mosusu obongisa biso eza nini oyo nde yango kana bongisa mpona bongisaki ebele mais oyo kana bokuti bosengi ti mpe kozala ebele place nde bokoyeba grandeur nani na ye aleki. Merci beaucoup. Alors pour ça la montu makambo yo mtu alibanda. Est-ce que yo pe opesa pa batu bakisi mutu pa kompe na mbongo akisi. To inise mutu na bakisi kompe osumba mituka. Est-ce que opesa la makambo wana? Ni doka mutu wana azana mbongo akisi. Uyo. Na vie soko sana posa ozwa eloko te pe mbongo akisi seke yo pe foza déjà na mwa pa moko boye po ozwa mbongo. Soki ozana mbongo te seke pe moyebe o esprit ba pesa yo ezate yango zomona la plupart ba magicien belé ba sokosa bato te ndenge za wana okoya no na mbongo no moko bozana ngo mokete ete be esprit ba lobi ndenge za wana mutana poto atinde ba mbongo na ye place azwila ngo yebite ba moko be ete be esprit ba lobi ndenge za wana foko luka kosomba nini eloko boye poto sala nini do sacrifier boye nzoka spiritualité etambolaka ndenge na te bozo bebisa bozo décourager na bato o bazana posa basalisa makambo ngo azomona bango to bazoleka na télé bazaka ndenge moko nzoka spiritualité ezali muntu azuya faut expliquer avantage na désavantage papa to ndeko kingani ayo ozoluka ni par exemple ngoloba bato o bazoluka par exemple makambo oyo ya mbongo oyo lobeli wana muntu akoya ate nga na posa nakoma na mbongo ebele nakotuni akozana posa koma mbongo ebele so na vie na osalaka nini na vie na ngai te na za déclaré te na vie na ngai na salaka bo na osalaka bo po ba branche ezali nazokoisa na nzela ya mosala na yo nazotangelo ba ouverture ozozwa mbongo tato bomonika na nzela mosala bali moko yeli ozima moko mbongo ebele omoni pe place ozalaki na grade ozali na grade moke omati bango ba grade ozimbongo moko bona nzela moko ya malamu par rapport na des avantages maka ofandi na yo otaya noka na télé nakoma na mbongo na ngai ekisi alo maître ndenge eza wana namonaki ba video na moko bosalaki mais naza na posa nakoma na mbongo moko ya kisi maître pe atali osava oza na posa okoma na mbongo ya kisi esava ndenge eza wana fo toluka oluka mbongo tosemisipie mbongo wana ça va te louer combien ça va louer par exemple $500 ou $600 to tchango comme ça to se mis bon wana yo pose mbongo ti otindi bu esprit abimi peso ba condition ndenge za wana te muntu nga fa so mbongo nga fo lo bla somba boye mbongo ne paraître on est mbongo moko ebele mais au bengi esprit même comme esprit alobelo za na capacité te ya ko supporter yango ozana capacité ya supporter makambo wana o esprit alobeli wana ozana capacité ya supporter ngo yo mettre mbala moko obite ndenge zawana na moni nzela no makese ya kokangama foko luka kutosala suboye te spiritualité za ndengo na te spiritualité za nini muntu azoluka na branche na ye azoluka mbongo ya kisi foko expliquer ke mbongo oyo zoluka ya kisi inconvénient nango ezalaka boye avantage nango ezalaka boye po balobi mbongo ebendaka mbongo babi mbongo ebendaka mbongo mais na ba branche fo batangisa po ozwa pe mbongo mo pe ebendaka mbongo
boko banda na spiritualité premier travail ezalaka un mutu ngai epa na consultation ezalaka nango fele otinda non poste non ma prénom na oyete na fandaka na mboka bona na za place intel ngai otinda ngai identité na yona ngai siko na calculer yango na ko calculer yango ezana babengi yango Abu Dhabi na ko calculer yango ekobimisa ba djini o batambuli na yo o nzamba chaki yo ba ange o ka spiritualité ça faut kotanga tozalaka biso bato ange moko ya malamu aza ange moko ya mabe azali ya malamu akomelaka biso makambo malamu tozosala na journée mabe mpe azokomela biso ya mabe oyo biso tozosala na journée mais la plupart omonaka te ange ya mabe yende atindaka mutu na bamvutima to mpe bayaka pense moko ya mabe esala bosala mpona ozwa masumu ebele na journée mais ya malamu omona ngo osala likambo moko bo 6e instance Cécile nakobima na ngai te nafana na ngai omoni mpe ka bu événement moko esalamaki so nakendaki wana mabe kasi faut comprendre eza ange ya malamu yango mpe na explike na babranche ya spiritualité mpe oyo ezali ya nzela ya malamu ezali ya nzela ya mabe ezali place naso boloba nazoloba nazosala nini oyo nazosala science mpona kodefendre esprit contre du mal faut comprendre sikoyo na basense nini nalobeli yango sikoyo nalakise bino sikoyo clairement ndenge na science oyo nga nalobeli yango bakozwa na numéro nini po bacontacte ngai numéro na ngai eza nango kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981 so contacter ngai numéro na ngai eza ya WhatsApp so benga appel normal partout sika ozali na ko faire comprendre nos spiritualité pe o comprendre ngo pe ba mettre musu baza pona ko bangisa bato ba mettre musu pe baza kaka pona ko pesa bato solution. Très bien, notre numéro est là toujours comme d'habitude babengaka déjà mais sikoyo to comme vraiment na suka émission so comme tanga mona yo temple spiritualité en Afrique en Congo en Kini partout dans le monde. A monde goûte mon bimba monde entier ba libanda Congo ba ko benga po téléphone isa parce que ndenge wa temple so la ndini yo la temple spiritualité eso c'est sabato temple esa mutu ko connaissance temple eza otie ke côté to tie traité obeti pentacle moko boete rouge te pona ko intimider bato te spiritualité zande mutu e bande ono bana ba pentacle non wana nazolobela yo soko koti na ba YouTube ko bakombo ya ba jino komona eza ba dessin ya ba esprit o bazo adorer ya mike nga nazala na ba niveau wana te nga nazali likolo très bien baza bana so yo bana ona age ko ya yango binga na bimaka na ndenge na nga bango ba bimaki na ndenge na émission na expliquer que bango ba bimaki na ndenge na bango très bien bango ba lobi ni nete ba musulman basala bakota ba basala ba kisi be ba luka ba meron ye mutu wana lobi ese ba musulman bakinde ko luka ba meron suko papa o atangisa ke ba makambo oyo azo sala wana miki po akimaki grand frère o atangisa ke fata ki professeur fata kulumbimbo wana o azana ngola o yansina ki ba bana wana ozo mona miki bazoloba na émission na yo wana ko po ye pa akoleka na émission na yo akoleka ako expliquer mari to azana ngola ko ya ako expliquer bino. Très bien, je te salue. Aza grand frère na bino? Oui, aza grand frère oyo atangisi bango spiritualité na ndenge moko ya malamu aketu bango nde bakomi komema na ndenge moko boya ba bulubulu po batanga ki religion te. Nsoka soki spiritualité luka fo oza na religion. Po mona te batumsu bakoma ngana ensemble na courte joie. OK. Et ngana zana na formation po eza nini eza spiritualité contre religion na kati. Eza na ba branche ma makambo nango bango basalaka kuna na kati ya ba fraternité na bango. Très bien. Donc comme na suka maître na habité soki lo moko il fallait loba na tuna kiote okokoyi koyebisa bandeko nyonso batala biso partout na Wasala TV. Oui, bandeko nyonso tu bazo tala biso eloko liboso na kopesa bino partout esika bozali bambote na bino ebele nga wana naza mwana marito eza génération naza na mwana moke na mwana moke mais na capacité onga naza nga on a trop jeune trop jeune na capacité on a zana on a zo sunga pe batebeli pona niveau na ngai po moto kuta na maka ba papa oyo yoka ke dingwe to kuta na papa oyo maka ba masoko peto wana eza ba ventilité c'est total na génération na ngai c'est na kozala nga moko na kozala nga moko ponga ba photo ezali c'est ça qui beaucoup tana bango par erreur initiation ou bien hasard nzambe hasard ya nzambe azalaka tutu asata azalaka bo nzambe a décidaka déjà vie ya mutu ndenge yo okotambolela eza bato nsusu yango azo expliquer bato nsusu bazaka nini et bazo be nga za grand maître nazo représenter par exemple bazo be mbengu yo représenter mbengu bongo
Nini oyo zana ngo représenter mbengu. Nini oyo zana ngo représenter mbengu. Ba pepe kale ba représenter mbengu. Ba pepe kale ba o mona ba fina bango te. Pepe kale za ngendenge. Est-ce que pepe kale ko tambola makolo? Spiritualité za nini? Botika ba mensonge na bino o bolingo meka wana na lobelaki bino bokendaka ko lobako. Bolobaka na émission biso tozali nde ba adorateur ya mbengu so to adoré asalelaka biso to monaka ba résultat boloba te boza ba représenter parce que to bandi ko zonga na émission ba tu na po bino bozo kenda ko lobaka représenter na poto nga représenter mbengu nga représenter mbengu wana c'est du mensonge. Merci beaucoup. Merci maître, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Un grand merci à vous pour l'attendre par rapport à droit de réponse. Et puis un grand merci également à monter émission. Un grand merci mesdames et messieurs à tous ceux qui nous ont suivis. Excusez, oh les gens bon numéro maman. Obimisa. Ezambo obimisa tetala. Oza mbongo na ngamoko na makamu na ona sala batu muntu kinga na maître papa musalo selenga kena weste zo bobo muntu maître papa musalo selenga kende ozo ata fils ke mbongo oyo esunga yo. Bona sala ka musala na senga ka muntu mbongo te ya mede fete yo mo ne fo kanisila ngai. So kanisila ngai o kanisila ngate yo lobla na ngai logo te po biso to zamsu bato mokili to kufa. Il vous aura pasteur. Merci beaucoup, madame. On a le bel exemple comme faut que tanga spiritualité et pesa mina bato o batangi. Ba oyo batangi penza malamu tena spiritualité bo sala be fort bo tanga pour comprendre la spiritualité o bozo ça ezate soko za na esprit moko boye azo pesa moi ouverture ya miki zo mona maka yo oza danger. Otunisa na question moko est-ce que dingwa sala ka mutu mete mabe et puis dingwa bomanga bato lobela koni papa azana ye malamu mais soko tumbolié akola so mabe bango pe bandenge batumboli bakomona o ezana na lobi belete bakomona siko. Merci beaucoup. La guerre sera longue et populaire. Allez pas lancer défi à lobi parotikala on n'imagine jamais représentant mbengu bolo baraboza ba adorateur ya mbengu botiko ko sabatu représentant mbengu azate na République démocratique du Congo y compris le monde entier akotikala ko azate mbengu azala mbengu pe azala rasusta kitana se mabele. Donc voilà, oui papa. Par rapport à la question ya mbengu akotikala ko zonga lisute na kala be événement oyo kalite pour marché bunga ka mbengu bimaka. Est-ce que mutu invoka ka mbengu nzambe ndatinda ka yende ala ka be événement pour batu ba comprendre grandeur na Congo central et loko moko ezala kan centre moko nzamba tia azala kawa wana yosko kozana pouvoir nini obenga mbengu mona yebo lobande oko adorer ye me esprit wana ba yoki ba adorer mpo mbengu ko yata ko yoka binoka te esprit moko paraître maka ye mbengu ndipo yoki mbengu nzoka yete spiritualité zandi makama kota ya kotanga. Très bien. Merci beaucoup à Wasala Capo Blanchard. Un grand merci mesdames et messieurs. Wasala Capo. Comment nga tchaba mbongo boeti. Nabigo banga ngodi obanga te osaila ngo. Un grand merci à vous Capo Blanchard. Wana boss na biso asolara très bien. Merci beaucoup. Wasala TV Yonde Makambo. Un grand merci à toi et un grand merci à Virginie Takala. Wazaki bon on a prise de vie. Un grand merci à Dieu pour la réalisation. Merci également à Kimbuta. Merci beaucoup à Gouema. On se retrouve à la prochaine, même heure, même chaîne. Restez branchés. Ciao.